Mbote na bino bandeko na ngai nyonso ezo abino mama Henriette Kidungushengo TV atelemi bokota kota bomi abonné na chaîne na ngai bokomona makambo kolamba bokomona makambo ya nani ya vérité ba histoire ya vrai za na kati na makambo mususu awa na otaki ko présenter bino volume 1 ya pepe soupe ya taba ona salaki na sokolaki yango bien na tiango na tiaki tomate pelé na tomate ya mbuma na kataki deux fois na tiango na nzungu na tiaki mungwa na tiaki poireau na tiaki végétal nani na tiaki nani moi pilipili na tiaki te pour baki lelo na ko tia pilipili te na lobaki na ko tia biloko na nga na balola ki yango te na kwa ko balola nkaka na suka tango na ko présenter ni na ngai sikoto ya to ya kotana na tiaki mai muke na tiaki na mai mingi te po bobande ko boyebi ke tabeza kama kasi il faut ko tiango mai ebele po etoka mai wana tiaki muke kaka po ekota ba spice na tiaki bagu na tiaki na mai wana muke tango kotoka ata 10 minutes bagu wana kokota mungu wana kokota po ezama ya liboso muke bomona ki na tiaki mai mingi te na deuxième tour ato yetango tokotala ngo mai wana ese tokaki mungu wana ese kotaki nde tokosko mai ebele totie nde tokotika etoka taso na tiema ebele kotoka ti bokomona soupe ndenge za couleur kitoko pe soupe ekozala mai te kozala pepe soupe mo kitoko makasi tozonga totalamo yango wana mai wana momoni ezotoka na tiaki ya muke wana na tomate momoni na fini na eloko te yango wana ezotoka momoni na fini na tomate na nga te mibale na tiaki tomate pelé yango wana matungulu yango na nyama ezana na finiki na paloli yango te na mafuta pe na tiaki sikoyo bomoni yango wana tokotia suku mai ya ebele po elembisa yema na biso po mai wana liboso o wana etokaki wana ezalaki kaka pona ekota baguna kati ekota mungu ekota ba vegeta ekota pesa bagu wana ba masolo matungulu yango ndio batiaka na mai ya liboso soko sali nyama kotiaka mingi te soko ozosela kwa pepe soupe otie mai muke nanu ozwi ba matungulu ba poireau ba neni ba céleri ata awa boyo ko tia pe céleri ngandi na tie céleri te otie tango ekotoka ta 10 minutes mungu wana ekoti ndoko akoza sikoyo mai ya ebele otie po elembisa nyama po mungu wana nazasi esi ekotaki nde yango wana na bakisi mai sikoyo po etoka nalingaki te na taba na biso ezala tomate ya mingi eza pepe soupe ezala rouge tomate elekanga ite nalingi soupe nanga ezala couleur moko ya thé moko ya kitoko neti jaune ezongala nalingi te ezala rouge lisusu ezaki moto azopakola savon oyebi kopakola te opakoli savon ya rouge okomi oyebi kopakola yango te menga nalingi oyo ya jaune wana yango neti otie siko mai awa na taba na biso etoka na kobalola te sibozongo na tomate nanga ndenge eza mbima na kobala nango tina kobola na suka tango nyama ekobele elembi mpenza esali supu nango nde nakoka kobala nakoka kopresente yango bambote na bino bandeko nango bamorese ya chaîne na ngai napesi bino bambote napesi na dilibola mbote papa na nga bapibola mbote bozanaka te mama sese na kata Irlande napesi bana nyonso Irlande Suisse Amérique Belgique Danemark Canada partout baninga nanga bazotala nanga ba bizu na bino nyonso bokotaka bomi abonné botala pe mama Henriette nini azosala nini pe ekosalisa o na oyo zangaki bokotakota ok na suki wana na sengi na bino bokolanda na 3e épisode ou eza 2e épisode ndenge konyama na ekobela ndenge mai nyonso kokita na eto présenter yango na kati ya sai ekozala kitoko okoli yango soit na makemba yo moko kotala kaka bambote na bino tokanga mofiniko totika siko taba na biso etoka elemba na mai ya mibale totie ok na suki na bambote na bino toleka bambote na bino bato nyonso na suki wana nzungu wangwane